so yo kinga apesa ba piste sérieux tala omoni mboka yo kanga bien mon frère ko landa mukina lo engete tala couleur telemi conseil gratuit tala ki tala âge oko ça maintenant na 24 ans mais na sa mutombi kana 34 ans katela yo moko corner or difficulté na yo ozano courageux mais nzamba permettre te na ba année ozo koma na ngona ba 2021 ezala ya yote oko force kutana passer ko pesa ko bonga e ko kwela bato ba na en 2001 yo so za 2022 23 o mato kita zaka na patience ko perdre de te ko examen ko lenga lenga challenge te kanga maka na rond point oko kama tina suka nzamba kusala na ok banzela sima malembe njoko na et puis na ok na l'heure que na longwe 14h na okoma kuna ba 17h20 na kuta bango afraga na maya fufu na moto na lia pona zonga na tala omoni ba technique na loba nazo pesa bino ba piste sérieux oyo soko za challenger otosi yango wana résultat. Bon, merci cher internet par rapport à besoin, par rapport à préoccupation, on avait voulu par rapport à notre préoccupation au bâtiment sur Bazagi Nango, il y a beaucoup d'ana pasteur John. Par rapport aussi aux besoins, il y a notre patron André Dumbo TV, je lui salue en passant. Tout ça a beaucoup d'ana pasteur John pour l'actualité, bino boye billet mutama kam. Il y a un moment où il y a qui a pour que tout soit moi les solo moukier. Mais je vais juste vous annoncer une chose. Bino badolinga biso linga bino bopesa biso confiance pour na musala. Donc aidez-nous partager les liens sur André Dumbo TV, André Dumbo TV. Yo tango zwa makambo yo partager avec les autres pour que ba yo ka message est très important. Parce que ba tu baloba ki trop pourquoi boya mba passer John tele yo to kudana et j'espère que passer John va vous satisfaire aujourd'hui pendant un petit moment on est ensemble pour que tout soit là. Pasteur John bonjour. Bonjour mon frère. Bon ma chaîne est très content. Faites au kudana yo pour que tout soit là sur l'actualité. Parce que yo sans l'actualité. Yango d'abord chaîne yango me pèse d'abord et le bito pèse d'abord mbote au nom il y a chaîne mobile. Ten pambote belé na bino bo s'abonner massivement na André Dumbo TV. Dumbo TV vraiment toza bokozoba news ya ebele vraiment on est ensemble, on vous aime tous. Vraiment bo cliquer de balobaka, ba cliquer, ba s'abonner massivement donc osa kitoko makasi. Vraiment ezapemba liboso te bokozoba news ebele donc il te l'a pété vraiment base. Pasteur John. Pourquoi va bien en Pasteur John? Bon, ngasko ndongo tuninga ngape na tuna ngasiko pourquoi ba benga nga pasteur? Est-ce que ngamu na za pasteur to siko so na bina za boye musoko batin oyo lo baka ozabo yango moni. Kolo mokili ya est-ce que pesa identité ya oya zalela na ndenga teela. Toke malembe. Yo so mona kolo mokili pesa identité ndenga teya mais yem to komama na Bible pe makamnezo ça le fait tilelo. Est-ce que kolo mokili tanga teka saka na église moko songolo ke so boye biete bokendo tale kuna ateya na zamba ateya na mai ateya na babwata ateya partout. Problème nanga eza bonu ke koyeba teke na zana nani te. Problème ezaka ke kanga makam na lobaka salela omona schéma kumisa mutapesa opema ofifeti lelo. Parce que je ya moyo ya mutuna ngaya. Compris. Non non ngaba tuté. Eh pona ebi o batu ba lo bati mais ngana no ebi ko mo ambu ya mutuna. Nande. To vanda ka boto la muki boy Pasteur John. Yo kasko réalité do ça dit vie ya ba congolais pe no ko mo beta ngo do ça dit batu ba lamuka. Eza ozaka inspiré na nini? Te omoni vie ya ba congolais ote lobageza presque partout. Sikoyo yebaka ko décortiquer makambo eza na batu bazo zanga kusala ofungola bango po pesa résultat mutu mutazala satisfait selon catégorie ndenga yelela. Lelo yo kozala mokonzi ya mboka eza titre oko gouverner na sengo na bato babetelo maboko. Kolanda te ndenge totele makana bato betelo maboko misoko bete maboko pona sengo alingi yo metanto na ndako adame te. Mais sentiment comme on a mon konzamboka tindelo kwa za Congolais beti maboko. Est-ce que tu as beti maboko ki ax mi se play na yo? Est-ce que makamutu na ya fie so simba? Te. Na ku so vrai. Mususu pa ko beti chef mokonzi maboko po aliaka penda oyo utaka na ye. Mais au moins na misa beti maboko mena pembele mutazo tonga mokonzi ye. Ona kutalia eloko ta beti maboka ndimi nzala meloko za mokonzi mboka so reconnaître ele za mwana mboka. Ata difficulté le kwa mukonzi nanga atika na ndima kote to kokende ta basone so pesa reso kutu bazo finga yo bolole oyo yo zaka neloko nini yo kuto vanda na litoko mozo kumisa pourquoi patriotisme na nous teme et sengo ke nazo reconnaître mutoyo pour toute autorité établie vient de Dieu de loko nzamba che na sepela na lelo bazate sikoyo na
kati ya raccourci wana se totiana bakoto pembeni tant na tangi mokonzi na zwi na some po to kitatina ba branche nyonso bakonzi tozongi na côté église batei bayebisi kopesa bato importance ya kovivre te selon catégorie ya difficulté bakuti bango babambeli bango bamasume ezanga ntina zala piaka soki te na motei okanisi okoya kokonsele na maloba mpe so privé ja kokota lola omoni yo tala peti nakuta ngindi yo penda abandi kodecortike makambo nakuta nango ozala te oro te yanga kanga motema patience ya vi ndenge nzambe atikaka moto na badifficulté azotaya yo mpo kemba rien ekomika yo eza na lisuma ndenge oza na bakanga yo oke pa paster ozozwa consolation ozongi na méchant motema ebebi oyo ni batuto apale tous les papa na mama na bakoko to ya famille bakomi bachor mponi bateyoke na ndako bakanga yo or difficulté na yo oza no courage mais nzambe apermettre te na baannée ozokóma nango neti ba 2021 ezala ya yo te okoforce okuta na paster okopesa okobonga ekokwela bato bana ne ya 2001 yo soko oza na 2022-23 omata okita zalaka na patience koperdre te kolengalenga challenge te kanga maka na rond point okokamwa ntina suka nzambe akosala batei wana baza susu te yokanga omoni nga osala 20 à 30 osimbesi nga to kokufa piaka etali nga te problème kaka ke lala koma lobi toke meka bon eza na eloko moko ezali autour de Jean titre nango ezali nini tosali te et tout le monde en parle. Il y a une personne depuis Gabon, Niklette Zala, Ebisinga Bituna passé à John. Réalité, ils ont le Congo. Batoubaye Minzembo va faire ce titre. Et on a senti dans le média, tout le monde en parle. C'est que par rapport à cette chanson, idée, pensez au bon bazoua qui va innover le Rwanda. Et là, tout le monde en parle. Pour ne passer à John Kolobani pour ces jeunes-là. Bon, on le dit bien. Vraiment, Nazo Bangwa, la vraie vérité, Nayoki Nanzembo Bangote. Ngano na yoki te ne bi petite te nazo soki impère bon wana na yoki te mais soko moni tous les muto zolobelela makambo yo azomona clairement s'exprimer oui et kozala mabe soki batuki côté moko boy mais soki baza na vérité ko ba makambo bazomona clairement balobelela où est le mal et te so comprendre lokola maman obotanga to lambite na ndako nobetela façon que to lambite comme problème to lambite po to liete na lobite ke tozanga mbongo wana choli tata na mama na bike lelo nde to liete tanto message na kopesa masa roza na damaza benga to ki nous domine na parler to 500 somba mali lipa tala moni ndeko na lobano makama mike o moni côté toza et à place moko ekoyaka deux fois te batu ba comprendre te to ye mukili mbala moko tozo kende kokufa mbala moko mais ba danger musu batu bakute nango bakoti ba mababe to pese o bakufi o bakutana ba accident to choli bango pese to mona to choli bango po ba sili patience na makambo bazomona pasi akana makiasa la bongo te yokanga conjoncture makambo na ndenge pe kuche na mauvais temps et kose na manka a cédé akena panique abimi na fautif ya mwana bakashika ba kengela ba périmètre karavina yo moninga na zakalo la train soke kufi jamais ba kopikela ba cha pembeni très déraillé bakobongisangati na kokende bafango elandi soko ye na ville kola voiture okokufa fa omoni embouteillage olele ezoleka na kotanzela mabele mpona ke na raccourci ero soko tanzela mabele nzonga mvula ebete kuna potopoto kangami makasi or baninga embouteillage esili bakei yo kuna mpo bime komi danger ebele bakitike bongo na vie ezalaka train nga na Congo na lela na kemba nazwaka okaka ba famille na biso tata mwasi na tuna mama leki azaka wapi na ngiringiri tata mwasi na yolo bongo makurutu na ngaba bongo mususu kuna na kangisa bango lokola carte géographique na yebaki kotako cha mitambo na kolia pona kipiaka yebisika ngana na odame ngana longwa makolo tiba bumbu o ba peteke na koma bumbu na oke banzela sima malembe njoka na et puis na oke na l'heure que na longwe 14h na koma kuna ba 17h20 na kuta bango afraga na maya fufu na moto na lia pona zonga na tala omoni ba technique na loba nazo pesa bino ba piste sérieux oyo soko za challenger otosi yango wana résultat génération oyo eliaka ta malamu lokwa kokola ya biso te ya baneka koyo génération oyo soko tali ba petit mingi ana ba 14 à 12 ans zoba azoba te optinde cop kende place bo sombelanga loko zo 200 a vieux za muke mais chez bango ba lambite azana nzala
biso tokende babitinda okuti bayaya pomba atindi oki oyo pesi adame ti asili soki boka bakasa akumi soki ake yo ozalaka jogo kobeta na quartier yo so bapima bongo Ça décourage, hein? Ça décourage te tokolaki nango na effort yango epesi biso maîtrise kokota na challenge classe esimbaki te tanto toboyaki ke to mayele te to famille ezangaki mbongo wana etali bango te destiné na nga moto akopikolela nga nga aza ta par nga eloko wana esengi bajeune na lelo. En fait, moi je reconnais au moins force Oyozanango sur le terrain, partout dans le monde. Aujourd'hui, tous les gens sont plongés dans la politique. Quand vous allez passer partout, au monde bandi ou à petit ou au monde, au comme na quoi on va télémi. Batem bobeta kama solo. Et ces gens-là ne travaillent pas. Je ne sais pas selon vous n'aligné yo oyebisa bango. Bayebi déjà. Problème na ngo sa boye. Ya on a bi ke bayebi ko décortiquer bango moko te. Ba ke mi-temps ça ba siffler na arbitre or mutu to ça intact. Nani azobela pa fana ndako mela kisa ba ke non ko kende pa ite pondo te ebela. Mutu to normal. To le la banzela to kufa te to la na bitoko mabundi na tongo complet. Siko obeta kana ni faute mikuma na mutu to so beta liso pa ça na difficulté. Ba jeune belé surtout yokanga. Omoni au Congo. Bato to so kumisa bango po bayebani kende na coulisse tala place ba banda ko kemba so kende ba kopa nzela mai sabetela mutu tala mutu pesa matili ko la kamia makala ke makala na maluku jeune garçon atiki lo ngia ba momi oyo nanga so ko beti $10 oteki faire na ndako oke ko mena na bar na ba momi kuna ndako ba do préparer ba kende nganga to tala faire bu mtayi bango to bepse lisoko to bepse lo kolombas yokuno ke baro ke lo lango na $10 ibina pale ba jeune ba sa tale bele sko ba misusu ba tali fina bon tala soko lingo bonga yokela yo mawa katela fi corner mate awa te na église ba kote yo te ba kote yo kangama na nzambe ke ba na mfutema tentation le kio mingi est-ce que tentation mo na mfutema ba fana na commune ni ngana te ke ba talela yo moko cheke yo Georges lokwa na tongo ngabi motali camion nga moko na chekanga na beta keba na ba 55 na ofandela ka bato risque peso ke na manka na batu batanga basolo ba gros moment solution esate siko nga na kotika nga ka bole ya boy na ozaka ko liaka pa bandeko bole ya tina 60 na ko liaka pa bandeko na ko bimandoki ya pa ya pamba okombe na zeso wana yo kanga na vie ndima ochola mana batu nyonso kotsa molimo na ona copie koto kolela kotala kate bozai na famille oto zaka na mbongo bwakango landako omoni cop ne bandele nyokola exemple tala ba maître ne batinda ba élève na musala fo élève ba ni maître nyokola nga toke cop asi mbongo bela pesa ka tikelo bina koyate or bolole même na nzela nzambe batuto moni bakumisa ba na nzela bible bakuta na bonheur mapambo lita ta mona ange na misu vraiment baté ya batu bien yangwana nalobi mami Daego Mbisala là où vous êtes j'espère que vous êtes très contente. Pasteur John. Pasteur John, vous savez aujourd'hui, ceux de Vandi, vous êtes devant la télé, vous êtes là, vous êtes la promesse, moi qu'on a un salon politicien. Vous payez confiance, vous avez moutou à Zamaranzamalam, vous votez, vous comme c'est comme député provincial, député national, comme président de la République. Mais en arrivant, nous sommes au Salati. Qu'est-ce que vous allez dire à tous ces gens-là? Mais wani ezaboy na réalité bakuti na terrain na bilobalo ba différent keba mobala eko choli toy na français na cravate pour sa classe n'est pas dit que robombo na libala malamu pour sa ki Lorient école ça attention ko bomba libala ko kuta na voyu na balabala ba benga ke kuluna akata ka batu machette soko mone fokima na balabala mais yoka nan pardon yoka na okele malembe so tikelinga tant de bien pour batu banga pour yoka donc so kata de basiliki vraiment ça je te dis frère na lobi boy elo lobi na pesi oboy okoyi ko za aussi sans chic wana ba diplôme belé mais côté libalo bi ko bomba mwasi na bana te okoza la kulu no kata batu bambeli ba finga ko na bandi na balabala bandi so batu ba monyo ba kimi mais kulu na so ko tale na ndako ba bokilo na ba leki ne to batala ka yaya zana ba idée ko le ka si sa classe métier na ende kulu mais comportement batu malam eloko neza bo vota batu misusu na loyenge et puis na réalité pe ya terrain andima ki akosala betanga komi kuna moni ezande boye nde na mona ki yango te palo be komi son oyo ko ya na oyo azali na ide malama komi kuna se basala ka boye te soko sali boye o BBC il faut kota na jeu pour makambe kende soko ke mandenga malamu to kolongola yo atali compte ya gain famille na ena bino ekipe na na za pasa lipa ayiluki o mona ndako na achali bino mbwa kaka mutambaki bino na konani achali bino mbwa azibe camion na cheba nini filmé kande bandi pourquoi
bayebisi réalité mosusu. Et puis yeba yango place au batu baza soki malamu ezoya te na bato baja ba gérer eza satana te ngam na bisi yo satan za kolo masum mauvaise foi keba na mutu mutu soka nyokwa mali ya kopesa batu piste na pete bazwa te andoko sa motiver bino mais moka nginda bino zaka piaka so akucho na mbongo appuyer mais wa epa pesa kaka baza tale bele yokanga yango moni ba bola baleka boboto po maweleka bango me ba matakate pourquoi batambongo ba progresser na likokoto me bazo komaka na mbongo motema mabeleka mutambongo kotindo sale musa soko sale pa futo mbongo ko manœuvre on peut se donner $20 soit $10 les cas lobby mais pour ma cambetali mbongo na soka bimisi 100,000 ou 300,000 rapide mais mo bola soka beti kopa tamboli piaka $30 afin na ndaka lingali ya ndekona ya leli na okali kongo pasi ta na belaki soit $5 akalisi paso ya mona fasu ngape muninga pas à la l'aise na kopesa pe na ma progresser exact on ba bola bakanga lokwa liboke bakomo benga lokwa basinga na kingo ba bola po ba progresser fo moko ayuri ko kama mutema mabeba ina me na suko ba comprendre ba beta li solo mo ba lobi biso nyonso lelo toza ba chrétien mais impact ya mabepe na ya mokilo mutu azo préférer avant na mutu azo se prononcer des fois païen que o mutu aza mona nzambe ya problème eza boy ba chrétien lelo ya moninga ba na loba pe chaque fois ngaso na ke église o prier prier na tana lingala na français na anglais normalement na ta mundimie pas o prier makamnai soko bandi ba langue ka loba ke bandi ko prier ti après o continue na langue ka pamba ba to prier bandi ko prier langue na no simba téléphone nanga oyo na mone fo na poto mone pa nga sabi yoma pourquoi le biboy ba te bele ba continue na confusion eza lokola kende na ko tele ma place bandumba bazala ko pona ndumba ayebani ka tele ma ko ba bien ndumba bazana ba structure ko pesa mutu garantie ke ko maladie te ke oke kuta na mwana mwasi moko so bi ma jeune fille andako menzo kande ko liki chali na kindumba koto ko zela sida ko sa ba lokinga na famille komana bimika na jeune fille mbala moko na zi maladie ya sida o kwa kina fopu na mikolo ki sa sansal famille ba dia kate mama sanga mbongo mwana zoto na ndoli $2,000 so liwa wapi yo pe mbeto ko kuta bi na zi petit moko nginda li saka ngaba 100 francs nzo kande ke na tata moko ba ko saka noko na ye ba je wane komi na kisasa tala kombe de mibali ba otamba na ko banga kolinga basi mibale pona perte de dépense mais basi bazo signer mibali ici 6 ngam na je bisa yo mais pasteur John parlons zo mwe bisa batu nini parlant na zolo baboy mutu na mutu akengela ye kozala ka jité na makama muninga te neti ngana zala jité te na bike na mkilinza mbena changa difficulté na ngana bambela nani na moneka mutu sona ketela pimelinga ateinga o pimelinga na zala meli mkona kozwa yepa komona ozo kompa de tikala bongo o yambinga bien mais ngamo na panza garde tekna ngilo teka sekao no lokana kokite na koma bwena non na garda band na salela ki kopi nyoso na kutaki na minute wana o ko bomba lipa na ngapa pesa ngama kilo de penza mafungoli zanga na passer on a bike keba kolanda mbuti agité o devient zela o kwa na faux poule et ben ba devient no fiezo simbate ba presa ba bomi pays soki banani nde ba wana o ngana so mona clarté kendo talelo akufa e masa sakina ba idea bien akikuluka na ngola kufi e akenzela ma ya dindi ozomona oteki dignité à partir la trapalia o trapalia donc kolenga vie ya moninga ekenge finganga bandi finganga alataka lipapa finganga tambola na tricot finganga saka musabi pepa mais ngamo na sentir que na sorte mutoki na ngazo pianga 100 francs moi si na ngazo pianga raison na mwana kikuku na ngana lala kaso na kana karto pianga mbote na pe mutu parmi batu zoba zatin na kotanga te liboso na bino mais chebiso pesa nga respect osomona ya zoba wapi liboma kuta sila vala so bakufi balela ka bongonga so zoka makamna lo bande songa eloko bomi bino boteki dignité na bino à partir la conjoncture ko fandela ka TV ko zela ka banga bongse ndeko ngana ko fandela TV tena zela pe bonga bonga na banda kop na minute on pia ke sa pe so bonga tena ko lela wapi eloko sengi ba ya ibeli lelo bon vous êtes là je vous rappelle encore vous êtes sur André Dumbo TV abonnez-vous massivement sur André Dumbo TV et puis partagez les liens vraiment bolinga biso par rapport à confiance en Moussala. Pasteur John, les gens étaient étonnés. Pasteur John, vous avez voyagé, subitement vous êtes revenu. Parce que vous se poser des questions à Mituna Bango. Pasteur John a Kinshasa Ganyaga, nini? Na Ganyaka ba info mona wana. Ogoza losaka Moussala malongo tushaka ba mbongo ebele mais soko zani organisation ba monoka pamba. Ogoza ya mukie batu bachola mais soko zani organisation ba kanzoko tushaka ebele. Na mona mobile a député moi ça qui même na mona mobile a voyou. Oza kana makara compagnie ta songa kana sachet na poko moi si tinga mapaso mele mbondo muta mutu kachali toy aboyi. Abina za fidèle na papa nanga.
comment mutatanga te bolo la saka misala mame moi ça linge makasi ko le ka député sombele masi mutu comme moi ça qui akimi sko akimi nini mobala tonda ba gros mona ba français côté to défendre français comment ba voyez oyeba so yo kinga da pesa ba piste sérieux tala omoni mboka yo kanga bien mon frère ko landa mukina lo engete tala ka couleur telemi conseil gratuit tala ki tala âge okoko sa batena na 24 ans mais na sa mutombi kana 34 ans katela yo moko corner ndeko surtout tala na olo bano makambo so yo kinga bimisa yo tinda yo kende lukela oyo lokola mutatindi mwana sombeleli pana moya batami na malili ngana bimisa ngana okelanga mawata pona bike so ngana bimisi ngate nana ko bombela nganga yo moni ngana waya kawe o mwana ngale mba muto mulungi atoki belebo na okene makolo pona ote na olanda cop moka te $5 oyo kutu ba ozu téléphone ba tala o moni Congo e ana mutu muso zika téléphone bo ata kosi kaka bakotindele $100 na ba monnaie gram na ba wese ni nyowa piwa pazui biso ba oyo ato simbi téléphone ko benga nani ba camarade kuto sakana bango soko za pierre ko na pierre comme to 900 avec intérêt ba pire ba 905 000 ba 7500 parce que pierre kana tu étais à côté olingi nzamba te en hôpital en accident ya ko lena soko kate bon so pese malade mais la kisi nande ndenge nini e bele babi na Congo te ba soka kenki et puis congolais ko aider te yo ndé na baluki Congolais sont à Pierre qui pèse foufou. So me repèse 3000 fois sur la baluka qui met la loto ko. Akanti na kobata manasa kwiti ndaki makamba Congo ozawa na yo. O mateli fele zanga shani na makanisa to pedale ma okende okotika la. Yo moni ba challenger ba biso. Ngata ko pesa wapi. Na tambola pe bande ko balesa nga fufu me maloba na nga eza kwa kotonga. Comment pecha muke na ketala bala po pesa nga fufu na ticket zo tina na betele ba sete na chambre ndire boy. Pecha no monela nga faut tu peux ayete ko zangi misaka munyo soka zoba pona sana falari ngamoko na sala nini nzela kesi pe na kata démission na sengi lipandanga moko Lumumba selon nga indépendance na mi côté ko pesa na ke na ndimina lukata 3000 francs ba doteka cigarette moko bénéfice na bomba ti okoma de paquet titi esimba lelo batu bakoma batu na viso kotali bango batombokela bango ba pesa bango reso ba mikangela akomi mutu yo kotikala kana ebela ba français anglais kombo ya tozaka na 2001 batombongo bokwea mutango akufa otako ya na kombo karbo ba venturier so moninga oseki na poka na sachet osengi bazatali bena kisasa babimaka te bakoma lokala topokela bango mbaso babela makolo bashana kisasa me ba na chance basi awa babimaka na basi ya nyongo courage chama silito ote ta tricot no salite na ta tricot salite na mbongo poche ebele toke bar na sembele si bouteille rien bon baninga soko lati malo mufema otemba ndoko saka nako kama kamba parité ndenga taki novelas azoloto na butu tanga ko zeme comme ya bibambo kimi e indi kombele bana basi to sama na bandako mama toza na famille manko koli na mawanzambe yo katola papa na mama luka mobali moka taza pia kama lingo na felto kende libelo zonga te tingama ote alika batonga biso beskro tana oyabo yo petit na yo o kam sanga akoba $10 obeta ikop soki wapi kote kane na zongeli oteka ki faire kuna bani bakene nganga yo kotoke renyana mwasi oyeba jango petit na ngazoma de pierre salabo mwasi afungwami akoba salelo mwasi olingi ye ya sotu na ba camarade botele na zandeni wato bamona ye penza panza comment mobala linga mema kona bar lelo lobilo bokuna une semaine mona rapana ite après bar hôtel tant vous me kokota ndeko sutka ndebo est trop tard akoto na compte asanyo atonda batele kana ndako bakoma ko soto na bouton direct kede mwana obima mankate ndenge nini basha kisasa kutana mutalinga na ferte coopérant azanga makaro compagnie me courage zonga na sachet chaque jour oyete batu bakosa bango baninga ya zanga griffe soka tali novela satali mobala biba kokani te faka na chemise na cravate to pantalon swag nenga taki musicien pa linga yo basha kisasa osaka biso couper wa tumba puso simbisi couper wa jidoka di papa moko mala moko mukuse talinga te bijon de bima yo borata mibala soin ya kopelo no biso wana mon frère na oba no makambo sérieux to détruire Congo biso moko na génération gouvernement za na manka makambo nango me makambo mingi biso moto biko se komi pesa garde te o remarquer ngana na za na niveau ko bala te ngamo pona zota $10 na mona kama monambwa fona ko seba na téléphone ke na bela ki batindela nga me kaka $10 ngo na 5 na sana makambo ngana za ngo bese biloko bele zanginga mbangu na kebenga mona mwasi tanga ko mone comme chéri zem pourquoi kia ko se plata place bandumba te bosila na soko lumbe pa limwe na hoba makambo par amour
toche ba bomba retardement na Congo on dit menanga lelo te koma ka na engagement sambongo ba tuto famille ba koma bandoki na ya kolisa ka yo wanga na ye soki oche ba engagement ozata na mbongo te ndimanga okoma lokoso waya ba camarade tu ko trezaka okoma lo mtu moko perdre mutu o mona te zo kolia mabune zo kita ko konde zo mituna na salinine charge à moi si pas manquer pas moni que mobile tchenga c'est assez compétent to la pa na bino re de pendant tananga président ba fille bela zo c'est ma pa na bino ore yo moko bimisa kata mbonga ko lia ça pas pesa aso atama kilo na famille ke na zana libala pa na bango me mbanda pia ngambong rien otinde chebino okote na konta yaya ser na la teka kando ko motini ke kuna kenel pas certes bisa pesa mbonga fufu mwana mwasi abatu o teki ezemi na maloba sukene ba $10 bi bamba ko mbonga ba bina kola nzete sikota ena ndaku et puis comment gangue le pesa ta enkate ba leki a mwasi to bande ko na ba ko tala so silika pani ba yawa ba ko yawa te est-ce que quoi qui na nzete na so ba no ba vérité eloko bomi Congo yo moni mibale be na kisasa yo kanga mababe bozolu keza satana te ba famille bokota bazanga nde kwa mbongo mais mama na tanga le rapport na mwana na ye mutachela nga mwana ozemi ndenge na kolisa ke na pasi mutazala te mobala kufa to papa azame to zanga mbongo mwana bakosi ye po ba mwana bango tasa mwana bango yondo chaise mokima obeta tande masoto beta oriki ndo beta taba kopo ko mbongo changer méthode yoka pechana abota kana yo saka mwana ngada fasa impoli amakanga tro na fimu so yebite to bocheli toyi yoka asala ki ndebo azui ndoka nde tour asime zande ye yo ba fille kisasa yokanga yo moninga ba fille to ba 43 à 45 ans na mona bango bien par rapport ba fille le ba 19 ans 16 ans 20 ans baza ba plus danger le kabachel soko yokinga merci na pas à Congo ne ba zo renyana ba ndrodi makamzu papa sombete noko sombiti yana poto azate ata mando de cher yo po mona bi na ju petit moment kitoko asomi la tsaye moko na aja mukyo ba ko tindeli pa mazo sama kama minene etalio wazana matoi zonga giga elenga sukali ebimsaka karina diabète mais mikolo na comme na 45 comme déjà perdu non olobi perdu oui mais ça une expérience makambebele génération na biso soko tali batu bakolaka na ba 80 90 tiba 2001 ata tanga te bana sagesse moko ya vie ko se réserver na ko tambola par rapport ba fille ba elelo ba ujana na bimika na kombo tia ba ujana pembe na toute génération nyos ba mama mingi peo baza baboti sika na conjoncture passe à Congo mibali bazo salme bazo futa mate maloba balobela ba papa ba ko transférer bana yango bana ba révolutionner ba ko bandumba mama biko bomba papa te nzala papa so texte ngo pa bana comment jeune fille à 14 ans que papa zaka na mbongo te tango na libanda moni mutakabimba acha ba dollar lokwa recevoir ameko benga kabele 500 kutu pamba woni aleki papa na mbo tikana funga makolo pesa ngase nzo ande erreur ba mama nde ba livrer bana so yokinga ba mama baza ba faux témoignage au pesa ba famille pante vrai maman faut couvrir papa nazo bana ba sagesse ko kanga ta wapité eloko bomi Congo civisme kufi député azo ba makamba kitoko na teve ke tale pembeni bana ba camarade na ende basi na ye po tombola soki ki loge soki kinini muta boye déjà ko tanzambe mapambole ezate mais na boye asa na français na anglais côté ko tanga mérita mais buzo bazo sala mukilo ti na nzamba chaka makamne mabe akoza motema malamu ndena sunga pays comportement ko tambola malamu ezata ko fungula bible te yo moko na faut jamais avant fungula malobe bele loba ba konze bele ba na nzelo yo moni mingi bazo pesa taba tata bazanga mbongo valeur ko leka député na voiture mais tina tu so ya débat ndumba yo mutazanga mbongo mazo mune valeur te on a tout ça comprendre mais papa msuna kato mwana mama zanga mbongo papa kilo papa tika mais papa zanga mbongo atambola makolo ba pesa valeur nde ni koleka mutazana mbongo député mais ba muni pas pamba obebisa CV bomba dignité na ko 500 ngote tika la pia ka ba chelo partout mais garder yo ozana kilo qui est likola lipotambola partout no ba pecha mike batina ko biloko pour ba pesa 1000 francs mukolo ko bonga ba mama subo ngone la valeur te so bika ifana bonga yi le koso tendo lesa lesa o moni pas silanga o trahir yo o bima ezaou la célébrité ça crée aussi la rivalité mais depuis que vous êtes sorti jusqu'au jour d'aujourd'hui vous êtes sans rival donc vous êtes seul na modèle bon ça na modèle ezaka nzambe ndenga chaka na yi omoni eloko to ezaka ka ndenge yaka nga problème na nga na ba église te na nete muto mukili na ina muto mukili bo pese faute na ina pesa saki biomane bo salaki te bo bambele comme si mukili comme na suko bongo ko chali felo yango nini biomo nga na sana ko bata mayo eba yo tipo mani nga zote makamanga na leka nzamba kotan kotam so ina ngati lelo ke ba na vie
Bo pesi sur la mukinza faute nzo kanda utaka na biloko na moto sur le kitoka pake akeko se défoulement bimi fo. Soko ba sur la mukinza boya sur la soso po yene ba famille ba utaka côté moko. Où est le man? Comment kanga na sur la mukinza? Tanga pesa na sur la soso kitoko po yene moko na uti kuna bimi côté. Na habite ça ntalo seki. Na habite. Vous savez, c'est la réalité hein. Moni, c'est que moi j'aime chez vous. J'avais parlé avec mes amis pour qu'ils n'aient pas d'habit. Et là, on a l'ingapana à tel sabat. Ce qui est au thème sous le sabat. Oh, même la Bible, il faut ça là. Mais quand vous allez à l'église, il y a des gens après le culte matinal. Il fait rien. Il y a un ébici qui mukili soko yebi banda de marche. Comment nyamalo la fourmi atika nda kune tongo ba bamba kendo lukalipa. Batu bakatsa ba nyamati batambola na sengo. Jamais ti bandeke baleka wana baleka na sengo otamba na mapatate à la poursuite du pain quotidien. Nana yaki na nani. Yo zo sang. Yo ti tanto kutana baba to tonto le ko to le na sengo. Non mais na je bisayo. Keba na mutu akanga maboko boya ko luka lobeza la période na ita timbe la fin du frein. Na biso vérité. Soko boy ko lukela yo bakobetele maboko wa muta dignité atambola kate lobi ko na manka yo kanga baliwe beleke cimetière basengi ndenge ko lukela bango même nzamba ko disqualifier ça ko du satayeba amone compétent omona na match té joueur to bibale semi kalango wa bimana bakota oyo keba ko lingata ba bimisa yo zala muto bangi ba bimisa ko chabite na omona courage na ko chabi emplacement parce que yo na mukilo yo na poste nini waya bale mato macho kitoko bimangundo osenga changement ça babuka yo coach motema ko beto kano e bele ba eboyo na mukilo ngana ya sabongo mekeba yo na timbela ngana bango bien ngana ya lokwa lipa de sabati paso manga makotin ngana ya kote mapo e rupama na boulangerie na ya futi na vie omaninga ngana ya futi ngamo kolo nango ngasoka na komi piaka na kino futa ka peme na boulangerie na kota na porta liboso te ya sima o tikela na pousse ya kozika ya kokauka 6 na 200 so pesi 500 so mana demi bac demi commande yo mututu okenango yo na beso ba schéma eloko wana tu ezila ba pecha lelo ba bi kokola te tala na fungola yo so ningo okoma mutu na vie ato sambela kate ko trahir yo te libosa batu on a pesa conseil senga na batu meko teka dignité te ko ba mukem kete enga penda passe tungi singa na ko foger même nzamba zo tala compétent tala na bible batu belenza mbasela bango bima lokwa lisumu mekena nzela nzamba oya so mapamboli ya ataka posa nyama est-ce atana fa normal mtanga kufaka miso akosa mapamboli et a défendu pour nzambi bakosa kaita tana ko bata mofaye ayo ba mais comment mtalati posa nyama ndimi pour courage na ela tike pesanga sozo quand même comme na oteya eloko bomi bino mai combien batu basanga mbongo bakoni bakoko sabanu patron ne bela mbongo akufi koko moko pia kera nuni comment na paya difficulté ya nuni par rapport à mvam état d'esprit. C'est un état d'esprit à faux relais là, c'est un état d'esprit à faire okende. Na mwana mutatala mbimbi bo esola ko be babité. Na ko dameza bien adama be pa ka mukinze bima moko me derrière to kenda libela. Na mwana mututse pulu état d'esprit. Ongole tala na ba no vérité mo so yo kinga. Po ngati na ibaka ba changa na nzambe. Simba te kolo mukindenga. Nana kolongela nganga na pesa ngamo kolonga. Est-ce que ngana lingi mabe komelanga tina za kapia na linyango? Alors comme mon gozo ke yependa zoba na za zoba nga kosakana kana vite kozana mbonga za silence kozana nyoso na vite na bana makama mike batu mingi bana mbongo bakosa mitro comment pecho sana mbongo komo manke ba vie au koti de sena nzambe bango posa na mbongo pa nzambe komi na manka akoyela yo o mona ke na saki erreur pour timbela teke ba père nde batindolo libabe yo engagé papa boy are passer bana po na classe erreur mke bando gangela tatanzo kazana bana mikolo koleka yo ndo kutana chance ko bonga koleka père tambola munoko malamu yo okolala pongi na sasi metiene bela budget na banque mais babola toza koko di koko kolia ko senga tamata menuni on dokite ayebi schéma yo. Oui, à solo pasteur John, vraiment nous sommes infiniment reconnaissants aux années aux aresengo parce après avoir ko solana yo vraiment batebele ba bénéficiaire mais du moins na lingi o aider biso ngana yebi capacité na yo. Vous savez, aujourd'hui, si vous allez constater une chose. C'est-à-dire, comme quand on a parti, c'est-à-dire, si il y a province, il y a plus dans la province. Il y a un tribalisme. Et comme il y a un impact macasse, je vais lancer un message pour de façon que nous devons tirer compte par. Message est simple. Mututu azolanda côté bénéfice ça.
yo soko zande konanga olamba kate na koya kotalaka ote vomake ndo tala camarade ya voisin nanga okuta lamba kana kene tako kosa masolo pona lia fufu lelo makambo eza ke ndimanga tala omondika kozangi bisaka ba foti tale bele eza kwa sola nzala même ikata grata no mona ngogu soko simbongo mona ngoki osaki erreur vie eza wana ofungolo vérité ba parti politique oyo na ofungolo fe ti conscience kozonga te to sala mabeto zonga na fa normal Congo pe bongeza sata te njokanga sata za skutu sata kala minta nga tubela po makamba Congo mo pese motema pasi sata mo kamba na kanga Congo me modelo te el mo tuna bantune bokange ka bo to kanga ka kuna te makamba Congo za mauvaise foi ya batu Congo esa songa na zuna olingo te nanika ba oyanga ba bénéficier nde mabe Congo tribalisme zolo ba wana donc na ko pese dash na ngonini na ko ta pena kati mingi te pe koma kwa na tumoli na lobibi loba o ba leka pe mbongo ba ciment terrible nango problème na ezaka ke tous les muta congolais mentalité changer beaucoup de civisme sata kanga Congo te soko ki souci ko ke la muninga no mawa Congo ko tambola na beti tour na poto tina zongi na moni roulage te mais ba mbouteillage makase sili yango moko ozo sentir que o leka ngana leka ole e ko leka jamais deux moko comme injustice ole ki un o akoti un ole ki un akoti papa e kende comment mindele bana souci ko zana bo moko ba ngana bongo sa muta kengela bango mais binote yomba ba noir ba nyama biso to ba nyama mais ba nyama baliki biso na ordre na mona jamais mboloko azolia nzokwaye abe mzoko benga na mboloko omona nyama mno kwa nzokwa azolia mboloko aye akimisi mutu paka saye atiki tabalia pourquoi na kata zamba biki na ko beto zo gado odrange côté nanga pourquoi nyama yoki muninga ne mawa keto za race moko te meloko za maticha nzambe bolia so komi na butu ndo ngoko na kota banzoko yo mboloko ko lukani komi fele 3 so sakana to ko boma yo mais na musu ki mo ebimi yaka sakana nga lia po biki za biloko nza ya nzambe nyama kenda kalif lola te lifelote apriaka te mais biki souci o soka liete ko lana nzala tika to lia po butunde za yombe ba nyama baliki biso ko kanisa ko lika biso batu mais to za na nzambe tala batu pona ko kitsaka fufe ko marse na prinin pourquoi komi kaka kongola ko matana ke na mboko bitumbe za so ba ko songa tabombeleke sima mutu ote na lia ka betika to tikala congolais lande bele bali banda ba bonga ti ba fandela ko lia na bana parce que ala pona ko lia yombe e bale banda mwanda ti soki wapi mais bouteille masanga 2500 parce que journal besoin foutre 1500 comment prix à bouteille masanga elle ka journal mbongo journal na mukolo moko besoin favoriser metotonda bonheur so na don na bima be est-ce que biloko bezaka prière benga nango foyeba yeba makambo zo sala boyeba nini boza baningi bakufi avesa faute na masumu na bango te akendaka musala futa makate munde ko gangela la rinyo bitinde lokwa nyama mutazo nyok mutazo ke musala zo nga matame zo selo ko mutazo kata ko ba kamulai so ka réclamer ba côté kasho mboka ni so bosala tido za na reso ba simo pe ba protéger yo batini ko na zamba mboko yo so ko lobi mabe vraiment nous arrivons déjà ba paretaka na tevene ba cravate minene neti ba serviette ndoko ba mama na escroc ba ocha pays kaka bozo dirige ko banage na so bano ba fierté mona ndenga mabete quand on se met sur intellectuel ce qui intellectualisme est sur un pays des français te banda lumumba ti le changer pays gros mot te bon ça français ce qui na lingi yote atana tangi tiko les États-Unis pero saka manka lingana no mutu Congo ta bazui zoba ba che so saka mutema munene batutu ba se plana avec na moni mutu te me bolita fufu na 100 francs aume la o mboka ngwango so so comprendre schéma. Les gens autour de nous sont très contents quand le pasteur John parle. Donc chacun de nous est en train de tirer quelque chose là aussi par rapport à un message, un conseil. Nous arrivons déjà presque à la fin. Pasteur John, je vous laisse le temps. Il y a les gens qui te suivent. Je vais juste lancer un message. Un message. Te batu basutena ka batu to moni bazali awa na bino. So bino boye lipebi ebimi. La plupart de batu mingi ba se prendre na musika na pemeso ba moninga bakimi na ba polele yango moni nga na za batu nyos na konta rapete ke ya ko elanga éditer na sengi pe éditer so ka ba selo volonté base mais ba mbote na mingi na neti Eric Manzaka nzeta Mali wana base tina période sombre azala Eric Manzaka umela ndeko nanga batu ko ba Marco Loko Mobala blessing na Irlande base sans oublier papa nange Manuel Miyuna na Ohio na PSP Cookiston les grands champions d'Autriche base
bambote belé o tu botkani na lela bino tu fort na chaîne na biso André Dumbo TV. André Dumbo TV bo s'abonner massivement na PSP staff à 15e riz on a limité 15e riz donc in bobo so ça 29 awa tu bambote belé na batu tu batondi bana classe banani donc lemna lo bakutu te yo moko monike to le pete base intérêt nanga tika muta mukilo yebi ete soko moni biyo mana ile ka pembeni yo nano jijaka mutu pona piak est-ce que kufi déjà keba na via mutu c'est comme tu ne cercle yo azotala tika yi famille nzamba ko memelo destination moko destiné na yo e ye pe beta batu mabaku même chez bino baba yo comment moi na kolindumba mena suka bombele mobala alliance otamo sa faire chobala te nzamba ko memona nzamba ko ya kwata muyibo osoka memona iba kapona nini ozomi tuna oni yemelanga avantire makoma kasi bidefa de falo koso muyibi or na suka posa leader batu balingaka po bonga bapeso babetre maboko faut tanga na bekola bien obimana bato bakoma batu na vie na olorea comme ça so bata à 7 après liwa babeti mais via la challenger tout le makamanzam landa bible ko destina Joseph ezaki ndenge nini tala batu tunza mapona même ti lelo nzamba ko pona o sa o sambela matini ke na nzela kwata na suka peso ba million o jeune batu batanga pour so kama muto abimeli wa nzambe. Ouais, c'est bon, merci. Vraiment, nous sommes arrivés à la fin. On a vraiment fini. Merci infiniment à vous. Je vous rappelle encore, nous sommes sur André Dumbo TV. Abonnez-vous massivement. Bino Bagboza Misika Bolingarabiso par la confiance que vous nous avez donnée. Nous sommes en train de continuer toujours à travailler dur pour vous. Continuez toujours à nous donner confiance. Je salue le couple Martin Kakanda depuis les États-Unis. Et puis vous avez vu, on a fait votre besoin. Ce que vous avez voulu, c'est ce qu'on a fait. Nous sommes arrivés à la fin. 46 numéro n'a pas cité hein. Numéro. Pasteur, vous savez, ce n'est pas tout le monde qui va passer par nous. Vraiment, veuillez nous excuser. On était emportés par les sentiments et maintenant, vous pouvez donner votre numéro.